Bato basalaka befo mpo bakoma, me yo Nzambe akomema na facilité. Nzambe akosala no na facilité. Nazobondela Nzambe, 2026 oyo okota na domaine ya facilité, ozwa biloko na facilité, obika bikamwa na facilité. Asalelo makambo bapapa no basala te. Asalela Enoke makambo oyo asalela Adam te. Adam bakunda ye, me Enoke bakunda ye te. Tombo ya Enoke ezala te, mpo Nzambe akotisa ye na miracle personnel. Soki oloba personnel, ah, soki oloba personnel, soki oloba individuel, tika Nzambe amema na biloko eza personnel. Nzambe abanda osala no makambo eza individuel. Bokozala famille moko, me makambo ya ndobika eza personnel. Bozolala mbetu moko, me makambo ya ndozo eza personnel. Okobika na mboka moko, makambo ozo eza individuel. Nazobondela Nzambe amema différence na vie na yo. Oh, Nzambe amema biloko eza na différence na vie na yo. Je proclame, je le libère, et soit le nom de Jésus. Okobala libalo eza personnel.